Abonnez-vous sur votre chaîne pour ne rien rater. Tembesili chaîne moko kaka ikangi masolo ya théâtre ya banzonzingi na YouTube. Edo Kaungu TV moko de partout panza sango pe kotikala sima te o. Yebela vision s'abonner na chaîne yelengi na YouTube. Edo Kaungu TV oyo suka yelengi emami. Concurra akanga masolo ya bateatre ya nzonzingi elengi ya YouTube Edo Kaungu télévision. Oza deja ya kosekela osalishwa malamu panza sango kobanga teo mokili mobimba bayeba numéro 1 na bateatre ya banzonzingi Edo Kaungu le grand et le meilleur producteur. Eza pasite kaka Edo Kaungu TV na YouTube okope sanga raison partout panza sango pe kotikala sima te o. Yela vision s'abonner na chaîne yelengi ya YouTube Edo Kaungu TV oyo suka yelengi emame. Nani akoboya sans concurra akanga masolo ya bateatre ya nzonzingi elengi ya YouTube Edo Kaungu TV. Tobeti porte tout le monde c'est comme si osa concentré na Bible et on biso pe to koti na biso. Nandenga mabete musai na nzambo limbisa biso. Bonjour. J'espère oyebi biso misu na yo toza ba payate pa na yo. Soki to ye to bingi na biso ba problème te. Eza na ngana ovanda na ngate mama peut-être avandi po za age. Ngai na vandi po na roba mamu. Tempo na vandi po soki era ko ba titi na. Pa pasteur. Au monde ngeza boza makamso ba famille batu yo mo potali bibliquement otiki na o. Sir, pardon. Poni bongo pesa apocalypse pasi boy. Apocalypse lobi moto na moto akipe makamu na ye. Tika nzambe aza être humain te, aza esprit. Yo za être humain. Tiko kota makamu na biso. To boy na makamu na biso famille. Elo ni no kote la pona sali yo nini. Famille ba boy mona mwasi wana. Na ebite papa. Banjambe oya bino wana. Etinda bino te. Boya kana ba famille abato mpo bokota kana kati na ebite. Era ko yango ya bonjambe wana na ebite pa ina yari boni. Papa, ko kanisa te ko ya moto wana ya Nigeria wana banga kayo, ngai ndenge na ria wana kiko banga yo loko te. Ngai na ri Congolais veut dire Congolais oya te ya makila penda ya misisa. Papa, bimana famille na ngai. Tala, bimana famille na ngai pe na makambo ya ngai etari yote. Mwana mwasi wana pe ari ndeko na yo. So yo za musai nzambe so sai na bala. Lobela nga kombe de zemi na longola. So prophétie lobi. Tala pasteur. Po banzi ngoza musai nzambe so. Poni yongo yo kota makambo libala mamisa makasi bon poni. Ozala na besoin mamisa. Toza bisoto boy. Mamisa longwa mamisa longwa to boy. Na ko boy. Na bina no kote. Ezaka lokwa bana na ba de kaka. Bango ba tshi kongo moko boy. Mwenga na bimisa kombo ane sa. Menga na plate kama mamisa wana. Mamisa longwa. Mamisa long to boy. Elexi ke tulingi tie. Tika biso famille vanda Kenya. Basaka na basala nzambe. On me pose plus de prophétie. Un pasteur bien igno bien. Tala pasteur pasteur mais un bon chemise à taille. Kata fumbwa. Un bon vigueur. Non c'est pas nanga mama mabeni ni boyo. Naza na rendez-vous pe na biso. Siko lobi na biso. Sœur nani kombo no kutezo kima. Pasteur Nzau longwa sœur Mimi. Longwa kana bien. Aya bibino
respect akobenda oyo na bayedika ngai apendi mpenza lobe bakoya lelo basere wana na koyamba bango bakomona nga mpenza lelo wana mpenza opakoli poudre système abana bandali ko 18 na se soki naloba boye eza parce que naa na respect na mama ntango na mikitiayo eza ndako mama makambo ya famille na bino nga na ser mamisa azali mwana na ngai ya église soki aza na problème nga fana tika ye oyelo espoir Jézabel na oya mpenza paster ilongwe. Merci pour prévenir nga déjà. Ok, c'est bon maman, non c'est bon. On a la prida ikomate. Maman, mami saza mwana na nga mwana. Na lingi na kota na famille na binote. Mais si aza na problème, nga na mosala nzambe. Même yo so aza na problème, na usunga yo maman. Nera konini? Nera konini? Yo ari na nguya ndengo ari wana. Yo ero konini na kumona wana na nguya. Tala, oyo ngena kosenga yo bimana makambo itali yote. Pona ni boringaka kokukoreka victime ya eloko moko boye itali na yango yote mais oreke victime. Siko olingolo mola mamisa na église. Ngena ngolo mamisa na église te. Frère Raïs. Ceux qui ont un problème avec pas pasteur na boya ye. Na lobi na yo na lingite. Tikera ngai makambo wana itali ngai itali yote. Etali yote. Ba moto no ya mike wana ko tunamona ka yango te. Okipoi oreki ngai tende ngo yari wana. Oki sana débat wana te maman. S'il te plaît. Pasteur ba akate ba avandi moi chemise monene moi pantalon monene. Peut ko silika na yambi o poliment ko déborder te maman na rester nazo pesa. Ko repasser ka chemise tala chemise ko repasser les nyonso to ringeta suke botata ya boete ko kwafaka les nyonso to direct na moto. Bo sanda stratégie ko na fona makambo yo eli ya maman. Bima na makambo ya ngai. Oki ngai na ke na eko pesa yo. O na pesi yo wana ya devoir bima soki te okoyeba ngai na korakisa yo face na ngai. Oti misapi moko boye nyonso ezongi pa. Ezongi ngai te na chi yo nyonso. Bima. Au nom de Jésus. Yero ko nini wana na okinyero ko te. Ero ko moko bimi wana ya bite. Ni bisi yo. Mbala sima mama kokota lisusu ate pardon. Kende me mbala sima kwa lisusu te. na yeti na moi na ndako na yo po nazosepela te nazosepela te ata mokie mapati nazosepela te koma yo lia ya bato oyo yo po pesa ekomi baproblème somoni débat wana tozalaki nango na butu na ye nango na moi po eleki sikonga na nini nasala réaction sikoyo nga na nini nasala réaction mpa na ye mpo namoni ozokipenga te combien de fois n'a pas eu pour moi non Raïs? Combien de fois? Non, il est qui a battu les bélés. Il a battu les bélés. Il a pesa. Apesa ngai ba pate ngai na sebela na yango te mendenge yari boy wibi bitumba na yana ngo na ibisa kibino na renyo na robaki te mosi na ye akutundisa kai mwana mosi wana na ibite na sande ngini wiki akupundisa ngai pe na kukukate me na kukuka po ngai na longa kaka me anatanda bujwana no mimi bujwa mimi mbeli mosuni kitoko bujwa mimi kiboni kodia nini te ukumisi emosi na yo umoni nini wa yo mona na nini aza moto mimi aza eloko te biso tokozwa nini poto gagner nini biso posa na biso eza opesa biso Raïs mimi aza na posa na yo buti bana boye na butu boye non mami mimi ko busonde ye na no sonde Raïs to randira ye omoni tanto nde na mimi la yo boye yango zo mona peut-être na berger non naza na posa osala oyo nga nazolinga yo sole ya baninga oya yo olingi kopesa te olinga na tomboka na sala tiko réaction na osala pona halo bano malembo yoka te penga na yaka na moi pamba te so na ye na moi eleki na pesi yo 48 heures
ngana ke papa yo pelo koso misuni abantu na yebisi yo ya wana zimba yo awekokate pona za mettre ngo ezovimba yo ningo komande tinga c'est bon nalongola ngona pesa yo ome ma charge yo ome mango banda kolongola ya sima kasi banda kolongola ya sima comme olingi yo koma ngai longola nono ya sima pardon na pesa yo 48 heures na pesa yo 48 heures naza na posa raisi onga na biso yo faire maître urahisi yango rahisi akukujwa mana petete mami sapi wana atelemi na ikisi yajwa mimi epongo mimi ali moto te alaka nani mpona nini monde na biso tolinga kobe bato bayaka ya marunga mpona ali na ekije mimi ali na etina te batu ye aleki na ye takomisi ye mosi na ye bonga koboya mpona nini anini kaka te rahisi Natibu ilakisi mbote te corona iti mwana te mabati na hotel benga ngai corona yo aya corona na koza na empo na kokema akumela te ngaya kusala dare papa papa ya sama pati ndoluka yo mapati finia anantongo mwana mobali mobimba tata mokolo boya kahina ndako bakutuna nana kuvuka yo na yeye ampona makambo ya balonge masete papa na yo moko ningu aliwa mona na yo okoyiko bule tete esika wa yali wana te ngai na kusepela na yete pe yo ojwa ye aye pe na yo ojongisa ye pe na yo te poni kokanga na famille ya bato boye kokanga na ngai boye na kaka bukilo na ye mpona nini jwa mwana na yo ya kanda kitoko na komonene na kanisa sambe na ye tielo moto alela ya bote ojwi ya na yo botongisi yawa ero ngai ni kusenga na yo yango wana mwana ya mama Maria yango na ikusenga na yo mwana ya mama Maria bokipo ako na dina yo opisi repose ke ko bina ngai ngile na tina ya mwana wa papa na robina yo nde ngai na dina mwana tena bila papi tena kutika te bodina ye tempo pe akobipe na mwana na ngai te nari na tina na etenga na nini nani pe ko ya pibo kilo na ete oyoti mwana mutu hapa te oya ngai ndianye mako sima ngai te nebelo ko Libanda la bila yuma. Oya pambo, oya usale mabepa. Mame. Maman za makasi befwani. Oh. Papa tika no. Pena na ali mungala na salo pena na upayo adima. Era ko na ko sala yo koba. Ko regete. Papa tika ye. Yakande. Nani zulonga ipi? Zulonga essence. Zulonga essence. Yo mama. Nani ngora pile oyo. Papa. Ngora chimoto. Papa tika na yo. Ngoma yo. Aina sali aburation domicile. Mama. Aina sali aburation domicile na kota pe na maman ya sala bien. Ozala. Natumba yo. Papa mwale ya mwasi na o. Ngai na mayo. Abomi yo la pili yo pe la commission. Ngayo. Ngayo mama Maria. Ngayo. Ngai loko te.
Non, respecte au copo, il y a un angaye, à bala moi, yo. Non, respecte yo, il y a c'est l'autre limbisio. T'inquiète, l'autre limbisio. Tu me vois la noix de ici à l'éloign. Ton limbisio n'est. On s'en a famille la poto. Il y a la ligne à moi, on a mawa. On a peur au pacola. Et pour les Giovanni, il y a la moine à peine de ah, papa. Un nouveau vent commence dans ma vie. Ah, chérie, merci beaucoup. Regarde-toi bien. Ouh. Ah, je n'avais pas l'impression que tu pouvais être si jolie comme ça. Mais qui te quoi, tu as vu, hein? Beauté Boubanaki, hein? Merci. Oh là là, qui pouvait croire que tu es une belle demoiselle parce que tu n'es pas encore ma femme? Je le suis déjà. Merci beaucoup. Tu es un homme bien. Je pense que merci pour tout ce que tu as fait pour moi. Non, ça c'est encore rien. Non, je dois te remercier, chérie. La changer la télé. Je me vois une grande dame. Oui, je me vois. Je suis comme princesse Shaïda. Non, une princesse T. Princesse Shaïda. Reine pété. Déesse pété. Alors. Ozanga. Oui, je donc je te sens toi. Tu me sens moi. On se sent nous. Et l'amour là, pour que ça dure, c'est ça mon souci. Il faut que ça dure. Il faut que tu remplaces, excuse-moi de te le dire, tu viens là pour combler ma vie. Amen. Il y avait le siècle pour te connaître, mais il me faut maintenant l'éternité pour t'oublier. Amen. Tu as inventé un plaisir en moi. Tu as créé un sentiment en moi. Et dis-toi que tu es devenue une créatrice. Je suis ton œuvre. Salanga ndangoli na maboko mayo. Navanda. Boka bolimbe zalaka. Yala. Tu es l'amour pour moi. Tu es mon prince, mon trésor. Et je t'aime. Bonjour papa. Bonjour. Ça va? Oui, ça va très bien. C'est mon fils aîné. Ah d'accord. Enchanté. Chic, papa. Enfin, tu vas bien? C'est déjà un responsable avant la deuxième graduate. Avec le mec qui a vu, si je te souviens qui m'a en continuité. Et il a quand même pris courage, voilà. Elle s'appelle Maman Belinda. Maman Belinda. Tu comprends quelque chose? Oui, papa. Je pense que nous vous avons très bien éduqués. Et tu es aussi un homme. Tu sais que ton père n'est pas un bois. Hein? Je ne suis pas une pierre. J'ai les émotions, les sentiments. Il faille que je partage cela avec une personne. Sûrement, le choix de papa devra être le choix de son fils. Je crois que le choix de papa serait peut-être le choix de son fils. Contempler un peu ta mère. Allez, il est là. Ça va? Oui, ça va, papa. Madeline. Enchanté de vous voir. C'était mon enfant. On s'est quitté au moment. Merci beaucoup. Je pense que la cause la moitié de l'amour. Pour la papa d'ailleurs. J'ai aussi une fille. Déjà.
Donc c'est ta petite soeur. Donc on va vider les salons. Tu vas dans ta chambre et je vais faire visiter ta mère à la maison, n'est-ce pas? Oui. On vide le salon. Maman Belinda, nako sepela soki papa na masuri oya pesina azanango ikolonie ça ça na bien. Je serai une bonne femme pour toi. Elle sera une bonne femme pour ton père. OK. Une bonne maman pour mes enfants. Chicago et Béja. Oui, entrez. Kota. Bonjour Daddy. Oui, bonjour ma sœur. Kota. Prenez place. Seigneur, te péché merci. La grâce, peine à faveur. La opportunité au salut biso kozala parmi les vivants. A recommandé nous sauter entre ton puissant. Amen. Na Seigneur grâce pe faveur nous accompagner. Nous sentons dans Zambé régner, dominer et gouverner dans le nom puissant de Jésus-Christ. Amen. Merci, gloire à Dieu. Na pamboli Nzambe comme on a eu. Na mbio na kombo na Yesu. Amen, Daddy, premièrement, naïe ko présenter l'esquisse nangai. Ensuite, il y a makambo et les cas qui ndeto yaki na maman na ndenge na créa qui sur yo et puis ndé na bina ba danse longo banité na nesika na yo yango na ko présenter l'esquisse na yo. Daddy, ndenge na zabu Daddy ndé na kolibo. Non nazo mobali te na nzela alingangai. Soki na zwi mobali fozaka mobali ya bato omona bitumbi bimi mobali wana okima ngai yango moni na ye pana odoti osambeli ngai papa nzambe napesa nga libala date naza wana posa ndeti mikolo nyonso so na olala na olota bandoto nga na yo anamore omona ye mozogangela ngai nalandi na ziksi biloko omona na omona ozogangela ngai Daddy omona ba maman pasteur baye ba maman baye nozo prêcher bango que femme sage bâtit sa maison ba maté moko ya bongo tantôt na moni na repasser le lingo bima na bongisi uko ba biloko mo ya bon yango moni Daddy na koki ko bomba te Daddy je t'aime beaucoup depuis na mona kayo Daddy je me sens tellement bien j'ai vite compris qu'il est à côté de toi Daddy. Eh, c'est quoi ça? C'est Zalawa, ok? Hein? Oh! Mais ils ont nini? Vous êtes célibataire, vous êtes marié. Vanda. C'est. Position, ouais, on donne du kanginga kavu. Est-ce qu'on a eu? C'est. Oh, il y a des bêtises au loba en gagnant dans mutu. Hein? Au prévenant en Haïti. Que okoya ko séduire do yango ye ngai pe na informa ki lo pango mobimba so lingo samboate so ki lingo samboate na ebisho so lingo samboate bima na porte ezala mbala suka mais tu es pas marié na ilobino za mbala suka est-ce que vous êtes marié? Moi je suis célibataire comme toi. Après lobby au bando finga ngana ba internet bandi ko critiquer ngana ba internet ngana fi au bomba secret passer liboso na bimana na lingi na bimana tangelo komba passer moko lelo azoleka leka na ba réseaux sociaux c'est important oya Nigeria wana to banda osane ba snap yenga na moni bolumbu ne pas moni yanga oza modi kende pa na non Daddy moi je t'aime beaucoup nza una kokola la ti nazo kokola la ti nza kotika ngate tala bonde na zabo tala nde telemi Daddy yoka zonga na Daddy fais-moi plaisir non s'il te plaît prie pour moi yoka ngai non écoute ko simba ngati c'est qu'on a prié au boy que nous tanga Psaume 51 oza na posa repentance ceux qui sont repentis c'est na lobino ya solo libala bazwaka on a loenge boye si c'est comme ça aujourd'hui supposons on a loenge boye après
Après, c'est si on a belle la battue, Bima. Bima! Eh, tellement. Allez, Bima. Zombie. Vous avez non, non, il cri à boété. On a un cri d'alarme. Bima! Waouh, c'est un truc de ouf là, je te jure. Je te jure, tu m'as fait du bien là. De quoi? Pourquoi super bien? Ah, c'est vrai. Nana nyona bino kwa kombe 4 mois. Nyoto sola bien. Kimo mukolo nyongo bossa na temps yebi monta ezali. Nga mona bengi. Vraiment na étonné comment on appelle là. On a na ko comprendre que batu bana mbungu ba bien. Ça na mbungu omona ba dollar wana. Bien makasi. Pourquoi na mbongo? Te. Alobi kaka. Za bien makasi papa. Il faut za la kana mbongo. Bon, ngalinga ki o boluka mutu susu na ebe to suka bongo mais futa to sila na kasi bobima ko ba to bandolo ba nanda baze bele siko ako na ebe ka bosuka na bobima solo linga mba mo sali bana ba recherche anda quoi peu importe temps sous dire tenga se pela na yo moni yo lo ba vérité tant ezate mais ebi na relation bongo comme ça va na relation bien. Faut foutre pour la bien ou l'autre abandon ta bien. Faut foutre tes bisous au milieu. C'est normal les donneurs mieux la maman. C'est normal. Mandé fâché. Alors moi c'est tout. Allez le comprendre quand. Vraiment colis la maman. Les arrêts c'est que ça battre comme ça battre gentil. Oui, tous en la biso bien. Malgré les lots, malgré les relations de ceux qui les lots, Bayana, c'est là ne m'empêche pas de me sortir. Mais plutôt place beaucoup, tu vois, c'est la famille, tout ça qui a. Bon, non, mais ça n'a pas vu d'ailleurs au foot à les 17, les 18. Nandenga mabete mais à moi tout, à mboka les maman. Nana moi c'est nana ngolo mo se kanandako. Nana ngolo mo se kanangai. Masiko pour libérer ndako. Lelo kaka. Lelo ça tombe bien parce que nous avons bien tout bien dans la pousse ndako. Comment tu as changé la robe? On a camolé bien. Tu as changé la robe. Bon, OK là. OK, les yeux déjà pour beaucoup t'as bilo côté za te kananda. Tabia oya kwemba na ndako nani? Anze basuko yemba kilo bila butu. Eza inze basikate nze mbakala yepi partout na katoli. Mokonja obenga ye. Ngai nana zali kula. Yo badinga ko tukula. Ibo kayinga bona ngona kake eh. Ndiri bo changa nakatu ndiri bo kulela nga. Pour affection te. Affection nani? Tout plus affection. Moi na za kata yo tala yo. Ngala vandeli. Eza mabuyi mabepa na ngai eh. Eh papa. Amiso mone. Mon papa affection. Et puis sur affection c'est la français affection c'est mon affection c'est papa comment ça nga affection c'est quoi papa ya comme nana si affection ba ko ngala on peut côté prison affection muso moto muso mo nzela o le ka bo obile affection na yo bakani yo affection c'est la bolingo pa na tango na biso to ko la soko le bien moto affection bala moko eza bolingo eza ko kene na ye bozo ele makam kasi bolingo ngaza bolingo nusa papa na ngai nzoba mwana mabe mwana mabe ya kuluba mama mama na ndo bani papa yo mto benyenga yo mto singa eza makambo sola na ngai nzambi na ngai ta ba mituko nde zoleka yango ni nango abatebisi mituko na veni boy comme parti mais kole le kaka bongo ba voiture wana po agence où eza awa ya biloko wa kita biloko uta mai biloko ba container ba okitsa yo ba mituka mo eza minene ko yo ba container la seule intervention en état oh ngai ko akena l'état ga beaucoup beaucoup sudira baba na biso za kitoko tika boto na ngiko ta l'état kuna ndebe ko tshabo oh yo mo ngai boto c'est ba peso quelque chose papa ngai ne nazaka na zaka pe responsable na moko ala ibino bo mumeli tiki banda ta ma bon comme na ba do papa kokolo ya mabe mama wana ayaka ayisinga makambo ndenge ngole na makambo ayisinga ne kumona museza ya malonga museza malonga te ne kufinga koyiba mambo na ndako makambo alobebele mususu na mwa kaza bizarre mais yo pe mama
yozaka boye te koma mama koluba biloko esanga ntina alobi makambo na miso na te yozalaki te affection boye te yozalaki te papa nazalaki mais yo obengaka ya mzee epesaka mpe conseil te ebongo loni ya banda oloba oyo yayebi nasala siko papa soki ngai nazalaki ngai moko bolingo bango ngai papa nalobi mabe yo moleki no azalaki oyo alandi yo alobi nini yo aloba na ye yaya akoti awa aye koloba rapport nini oyo akotaki koloba aye koloba ke bakendele kozwa yo bake kozwa yo mpo alembi yo comportement na yo na mwana na ye ekosimba te wa maboko milai mpe ofingaka ye aye asali mpe su trouble babundaka na papa mamisa omoni ngai papa na yo nazalaki zowa moko wana namoika nzambe moto kotela ngai nalobataki te mama alobi nayebisi mama yaka tuna mwa nabenge yaka bimisi elibaka na porte esprit moko yerika mabe mumuka mama wai nabeta moto natanga na porte wana aposutika na wana nakena ngona olobi posoli tika na wana na benda natanga ye na porte mama batu na venitala ngaye papa ko bomanga ngai baba ko bomba batu atondi ko bomba ye ngabi akufa mami sa moi miso matie likolo tana tiki ene akeko kuya kuna na nzela puis de la kina kele ko zo pine na ngo pine na zo essence na tumba ya atindike biso mibale pe papa nda ngom na tindike kilo papa nyonso ezango ba mascarade ba distraction wana zo ya distraire biso eloko luka kosala pana nga esimba ti loba yesu ana bomoi te po yesu mutakufela biso kuna masumu yo luka latisa nga yesu safuta nyongo nango mabe oyo azolinga latisa vi na nga yesu safuta nyongo nango ka nde makili esopanaki kaka vie na nga eza couvert par le sang de Jésus, vie à mobile na nga eza couvert par le sang de Jésus, vie na nga nyonso oyo nga akoka te parce que so totali na voie normale nana mabe oyo nasala mama na te siko eza nini ozo luka na vie na nga luka ngo te yo za étoile moko yo mona te série moko za kinga di kambo so na fani kaka boy moto kaka papa ko na ko bena na ngai oyo za kambo étoile ba ko luka étoile moko mwana na ngai alors l'étoile ya makasi zo frapper raisa tam bali na atam kolomote raisa lobelanga mabe raisa lobelanga mabe atam kolomote raisa za toujours ada koponga ata bayena bayena mwana na eko finga raisa sa telemena ba kuta gangela bango a toujours pour nga mobali na nga na linga mobali na nga na linga te biteli bino soko mon kamane ko ta na ko fana ndako lala ba peso mbongo boyi ba sokisa boyi ba sala boyi siko na sani ako luka kambo ale lo ye pour comme ne kana za na libala te alinga nga te na sala mo sa mobali ba linga na bango na ndenge na bango yo papa oyo ko ta kamane mwana ozo mwasi na papa yebisa nga déjà kuta baki da mwana obala mwasi so ayaki pe na mwasi déjà nzambe mobazalaka soki bosufrir ayebi ne mokolo nini aosekisa yo nzambe ayebaka toti azotourne wana azobalola biso ayebaki nini eza liboso na biso deja omoni papa omonaki lobi awa donc mobali o nzambe atindeli ngai yo oyo omonaki wana je veux pas nalingi nangaki papa te nalingi yo je suis encore jeune non toi tu es ma fille wana aza siko bolingo na nga tika nasepela mama ta papa na bino banda kufa combien de bane non mais non bolingo ya mwana bakoki kokabola ngo te yo oza makila na nga cordo na ngai mutolo na nga nde yo mais ye siko aza bolingo oyo na ye kozwa na vie na nga akoti na vie na ngai ma chérie laisse-moi vivre na souffrir laisse-moi vivre ma chérie s'il te plaît na souffrir tellement ye pe mwasi na ye akufa aza na mwana moko mobali ngai pe mobali akufa tika biso ba veuve na ba veuve tosali tobalana tozala ensemble nde eza boye. Pour ton information, tous on a. On est bon au monde na futi bakolenda ye mutapesa kinga. Ya mukoni na simba dollar abo. Omituna gite. Mukoni na simba dollar abo.
nani akopesanga ka pamba boya pisinga $1000 kutu moi 500 mona bombi 600 mona bombi wana na boy ko salela na futa 400 ndako na kangi yango kana biso ke yindelinga tozongeli biso mbongo na biso akala nasike za mbongo na mona za mbongo ya kamba moko boy ka boya ya na kishaso ka bomba bo $1000 $1000 ngona kana $400 ya tika mwana ngala na opeso $200 osala ba besoin na mike na la teinture na yo ba photo esila. Ma fille, je t'aime beaucoup. Je veux que du bonheur pour toi. Il y a rien d'autre. Oza place à papa na yo. Papa na zaïb mobali mo malam Coxon mobali malam na habité so na habité. Je l'aimais vraiment ton père. Coxon Coco Kalala. Que ton âme repose en paix. Avant que faille bisa nga alina otika oti. Et c'est comme si façon ya koloba ya tonton na bino mon papa na bino c'est comme lui. Non mon abolingo belé et je pense à tout ce qu'il m'avait dit avant de mourir. Oui, c'est comme lui mais ce n'est pas moi. C'est ton père à partir d'aujourd'hui. Zoa lokola papa na yo. Et je pense que c'est un homme bien. Il sera un bon père pour toi. Et toi, tu seras une bonne fille pour lui. Tu es mon bonheur et tu es tout pour moi. Tu es le seul cadeau que Coxon m'a laissé. Je t'aime de tout mon cœur. yeba yo sikoyo oki mpona kopekisa yo okoka te omoni lelo tokoyeba nao soki oyali nani lelo nakoyeba yo Combo na Yesu Messie, na ordonné, puissance sans âme. Il besoin de la mukanda puissant. L'Éternel ton Dieu ordonnera que tu sois puissant. Père de gloire, na sengi puissance na yo. Et neutraliser, faire seigneur sa ténèbre. Au nom puissant de Jésus-Christ. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. On est fêté. On a pouvoir. Territoire où il y a temple. Ici, que gloire ensemble le guitare. Il y a hôtel où il y a consacré. Pour la divinité ensemble. Au nom puissant de Jésus-Christ. Ce qui est révélé et condamné. Na condamné mission sa ténèbre. Père de gloire, maintenant César ngatezayo. Bitumba oyondo kotele mapobunda. Elonga nangezayo. Yondo longelanga na croix. Yondo nimaki pasi nanga afin que ngana zala na kimia. Bitumba nyonso kotelema. Obaki bakobundisa nga ba olonga ngate. Telema molongisi. Na baby si plan sa sorcellerie. Atterrissage nyonso. Où ils ont préparé ça le territoire. Ezika na kombo na Yesu Masia. Nzamba eli. Na sengi nguya na wekita. Moto na nzambe. Et bebisa. Ba plan. Ba projet à ténèbres. Na kati communication. Contrôle nyonso. Ya monde de ténèbres. Ba télépathie. Ba miroir kabalestique. Ba écran géant. Ou ba planta ki na territoire. Pour ba contrôle la kavinanga. Et pe la moto. Au nom de Jésus-Christ. Na sengi nguya mo santo na yo armé na nzambe ba ange na yo ba sécuriser ba ko rachenga na danger na kombo na Yesu.
Maman, je me calme. Seigneur, soutenez Sœur Mamie, c'est ce qu'elle a. Et tout le monde est en gâté. Je vais combattre à cause de Moussala. Nous avons bomba comme Mamie, c'est en gâté, c'est en gâté. Et télé maligo savina. Protéger nous ces années. Afin que ténèbres arrachent boula moté na katabina. Na sengi ngolu na nzambe kita. Et soutenir na bitumba na ba menace na ba attaque nyonso etelemi Sœur Mamisa. Yo ndezala molongisi. Yaka yosunga. Yaka yosala. Banguna bakamwa bikamwa tomona. Yaka yosala. Yaka yosunga. Banguna bakamwa bikamwa tomona. nasepeli ya mingi mpo batindela biso biloko batinda kozwa te me na comprendre ete surprise oyo balakisi biso kaka doki surprise moko aboyimba mo ekomi nazalaki mpe siri te nazalaki na baduti mpenza nadi ya baagence kuta solosolo biloko eyaka te bongo agence oyo eske agence yango pene koya biloko ekozwama na kambo lelo dimanche mpe naye kozwa biloko donc atuka nzambe apambola papa oyo akende liboso donc nga nabenge igwe nabenge pena idwa umela merci akende liboso penza pona agence na ye nzamba pambola ye nzamba pambola ye pona ngana opesu conseil na musala oya kamaka na nzambe po ye ba pe opia eteni abzomi na ye po musala na ye ke liboso na sepela telo mo e pasuki te telo mo ba komoli te atelo mo e toboki te donc na tonga na lute komi na nzamba za lokumu. A agência é boa, está bem localizada em frente à estrada. Estamos aqui em direção ao Cavalo Branco. Fomos bem recebida, a agência é vasta. Estamos à vontade. O dono da agência também é bem recepcionista, nos recebeu bem. Gostei da agência. As coisas, como que viram as vossas caixas? Não, as coisas viram bem, estão bem organizadas, estamos a levar nossas coisas todas completas. Está tudo bem, não tem nenhum problema. Vraiment, eu sou biloko, papa Chabani, na remexagem eu sou makasi, biloko pende komi, biloko boso mona, biloko ekomi bien, bakolini eu sou ambalé, vraiment na remexagem eu sou makasi, biloko ebele batinda ekoma raté, mais o penza donc na pessoa ba félicitação ebele agence moko bien makasi, eza na Suisse, agence moko bien penza donc, to yami penda bakoli bien, neka de boso mona. Bakoli peda bien, maintenant nous avons fait na Kenya, vraiment la remercier agence pour la papa Chabani, ba merci Dele, les gens en Suisse sur le niveau contacter numéro ça. Vraiment merci. Ozamwana na ngai ya mwasi na lingaka o mingi. Melanga alingi asakana na biso. Ozokende mission. Melanga na pesi mission azokoka te. Yozokende contrôle. Ndako ya rais okontrole yango malamu po tozala na facilité ya kozwa rais na banjo yoki ngai nga soki nazotinda yo mission nayebi ke antenne na biso ezali omonaka antenne nyonso ezwaka nyonso partout na kotinda yo soki likambo ekomplike yo benganga kaka awa antenne eza ezomona nyonso nakoyebaki mwana na nga eloko boye komplike nazopesa ye pouvoir simba ngai tosimbana pouvoir kende. Maman et ses enfants. Vous avez compris que la vie c'est comme ça. Dieu permet d'autres choses pour d'autres choses. Il est le maître des temps et des circonstances. Alors j'aimerais que vous deux surtout, je sais que vous avez grandi chacun de ce côté.
Et c'est l'amour de papa et maman qui vous a rassemblés. Vous devez rester unis. C'est-à-dire, nous, je vais vous donner une anecdote. Donc vous devez rester unis et discrets, puisque notre vie ne dépend pas des autres. Vous ne manquerez de rien. Hein? Donc il ne faut pas... Et ton quartier n'a pas besoin de voir à moi trop. Et tout ça. Ne cédez pas à ça. Ne cédez pas à ça. Respectez-vous. Toi, je connais comment tu te comportes. J'ai l'impression que tu dois aussi inculquer ces sentiments. Tu dois inculquer cette manière à ta soeur. Ah, je crois que vous m'avez saisi. Oui, papa. Et moi, j'ai dit merci à mon Dieu parce qu'il nous a consolés, ma mère et moi. Il nous a donné un papa. Oui, et une nouvelle famille. Vraiment, j'ai dit merci beaucoup. Parce qu'après la mort de mon père, on a beaucoup souffert, ma mère et moi. Donc, j'ai dit merci à mon Dieu. Et toi, qu'est-ce que tu dis? Moi également, papa, je suis content. Par rapport à quoi? Pendant au Botangaï, Tinapola, natikala kozala jamais na leki to ya mususu, natikala ozape na affection te. Ya ba leki to ni mais banda maman kufa, nazala peka na souci. Mais tant nous maman Belinda, aza toujours ma maman. OK. Na pesi affection ndo pesa maman, na kopesa pe na ye. Yes. Na petite sœur na nga o, petite sœur chérie, vraiment na c'est peli na moi. Non mais t'as peine de temps. Bientôt bon, j'appelle pas des Tout ce que vous venez de dire là, c'est très profond. Et j'ai l'impression que les enfants, dans peu de temps, ils vont se ressembler. Bon, qu'est-ce qu'on mange aujourd'hui? Ça dépend de toi. Moi, je mange des bananes plantains avec des chicken. Chicken. Chicken, c'est quoi? Le poisson. Mais quand tu vas commencer à manger, chicken, fish. Hein, tu vois, chicken, fish. Fish, c'est les poissons. Ok. Donc, chicken, pêche. Grosso modo, alors je vais initier un déplacement. On va faire un tour même à Dubaï ici. Même si vous voulez qu'on aille en Suisse, je vais vous faire voir avec Papa Jawaï quoi. Non, c'est moi qui ferai. Bon, le dernier choix, c'est arriver à Papa, n'est-ce pas? Oui. Alors, on va, toute la famille en Suisse, vous verrez Jawaï quoi, Kokotuka de Villakou, Anissé Lombassi. Et Dokaou. Annie Namboudi. Allez, vous allez les voir toutes et tous. Vous serez contents, n'est-ce pas? Oui, papa. Chérie, papa. Il est temps pour moi de faire un geste à votre honneur. Allez, chérie. C'est normal, non? Alors, devant nos enfants, quelque chose peut arriver. Je te promets de rester avec toi jusqu'à moi. Je te promets.